RDC na Rwanda bazwaki lobi jeudi mokano mpona bosukisi bitumba mpe bolongoli ndoki ya batomboki mpe bamitiela lisusu motema moko na mosusu mpona kosilisa mpasi ya bokengi na eteni ya este ya RDC. Bikolo biye mibale bisengi lisusu botiami ya noki ya mampinga ya etuka EAC na kati engebene na maloba ya baministre na bango ya mambi ya bapaya batiaki maboko na Angola. Mokambi ya ekolo ya Côte d'Ivoire Alassane Ouattara azali na mobembo ya mikolo mibale na Afrique du Sud uto vendredi oyo sima ya bobengisi ya mokokani na ye Cyril Ramaphosa. Mobembo moye mozali mpona kolendisa boyokani na bondeko kati na bikolo bya bango mibale. Commission électorale ya Kenya epameli bokangami na aéroport ya Nairobi ya basali basato ya kompani moko ya Grande-Bretagne baye bazali na mokumba ya kokengela vote électronique na maponami ya mokonzi ya mboka ya Kenya le 9 août. Commission yango esengi bobimisi noki ya basali bango po bayemboka na botosi ya mibeko.